awa mai tokosala esika eye ezala mai oyo ekobondo mitema na biso ezala mai oyo ekobongisa mabota ya biso tala mwa moke tozwi bilebi ye mokonzi yo benisa yango obenisa biso bato tokokabola yango esala te ntango iso tokolisa bondeko bwa biso totiki mokonzi. Jonathan. yango moni tokutani awa nakosenga ya fondation ete azwa maloba mpona koyebisa biso ntina ya visite na ye kati na biso bongo biso mpe tokoloba ndenge mpe biso tozali organize awa donc toyambi bino na motema moko mpe na esengo nyonso. GMF GM Elaxi Gloire Munzila toza ba jeune bana na bino tosangana ka tozwa mwa idée vu que situation ya mboka de tomona mwa absence ya l'état côté ya bandeko na biso tofandaki tolaki toza na makoki mingi te mwa ya moke oyo todébrouillaka ya moke nde tofandaki tolobi oleke toliaka nyonso tokoki koeparnaka mpe ndambu wana soki ekomi mwa mingi voilà toza bajeune biso nyonso parmi biso tosisa baklasse misusu mpe bazocontinue baétude universitaire tofandaka mwa moke todébrouillaka na bajournée tout ça tomekaka kosolola tolobi ke oleke toliaka nyonso ou soit tokendaka kobebisaka yango na babar na baterrasse na baboîte de nuit tokoki kosangana soki par jour togani ata ne fils que 2000 francs toli ata 1500 tobombi 500 francs na 500 francs na totiaka yango na caisse tolobi na fin du mois tobana kotala soki epesi combien fin du mois nyonso totalaka totali est-ce que oyo soki tobi tosangisa yango tokende kosunga bandeko oyokoka tozwaka mwa baidée entre biso nyonso bandeko mosusu omona non na mbongo oyo eyokoka te tofanda tozela ata 1 mois ou bien 2 mois 3 mois soki tomoni yango esala ata chiffre bongo ya malamu nde tokoki kosomba mwa biloko tokende kotala bandeko na biso en tout cas tosengaka toujours nzambe apesaka biso makasi na makoki ya kosunga toyokanaka biso nyonso totali parmi biso nyonso oyo alobi ngai vraiment bar na okota su te mosusu alobi ngai vraiment terrasse na okota te mosusu ngai boîte de nuit na okota te mwa moke na ngai naganyaka vomi nakende kotalaka bandeko na ngai yango tosanganaki oyo eza première sortie na biso te esi tosali déjà basortie mosusu nde ngai nasambelaka awa bandeko mosusu baza awa baza na baeglise mosusu mais bandimaki kosangana biso nayebisi bango tokoya na catholique tosangani tokoti nanu messe après messe tomona bandeko na biso bango nyonso tellement bayebi ke awa na catholique tolakisaka motu kisi te na catholique eza kaka ndenge na église na bango bateyaka bango jésus christ ndenge mpe awa bateyaka biso jésus christ nde tosanganaki nayebisi bango toya na ntongo soki bokoki mwa koprive lelo baeglise na bino boya bosangana na biso après messe tokutana bandeko na biso bango nyonso bandeko ya bamembre nyonso ya GMF bazalaki d'accord nde toyaki na ntongo tokoti messe après messe yango tobaki non fa toya tosangana na bino bango toye lelo
mais na moi muke na biso to monena ta ke ba jeune bana na bino za parmi biso nyonso de travail na gouvernement azate kaka moya muke to zwaka bini na tongo ozongi na poko gagner moins 2500 obombi ndambo yango mwa ndambo ngo ekokaki to bike na oyo ekoki to zela te ke to koma ngo ebele po to ke no tala bango moya muke to za nango to kende nanu yango ya muke yango to sombaki moi quelque chose to baki loto ya to distribuer les bino yango c'est ça. Bozongi na mboka pona ko luka ko travailler mais misala ezomona na te bon tolobaki ke soko bilelo ozelo comme millionnaire peut-être okoka kosunga te c'est-à-dire avant okoma millionnaire ou bien okoma moi mutu ya makoki moi makoki ya muke nzamba azopesa parce que même ya muke wana pa ya nzamba ezo représenter belé on a biseki bango moi muke to zwaka wana toyebaka koma ko bomba to silisaka nyonso tout toyaka kotalaka mpe bandeko na biso donc tokendaka na baaction même na baorphelinat même na bahôpital mpona kotala koassiste toujours bandeko na biso yango lelo tolobaki tokoki kotala teleme ongengai mage na umeli makasi na paroisse tellement nazalaka so na sisi prière nazongaka mao ndako mais en tout cas nalobaki ma base d'abord donc base na ngai nanu lelo il faut mpe babénéficie na mo baaction wana c'est ça. yebisa bango ndenge biso mpe tozali baoyo bango baye kotala groupe na biso ndenge botangi wana komona yango te mongenge na mwinda mwa kristo groupe oyo ezali ya 95% ya bapersone handicapé sika nyonso handicapé azali valide azangaka te yango nomoni bandeko bavalide mpe bazaka te groupe esalemi depuis 2008 suite kaka ya vie ya bandikape ndenge ezali ya bandeko ya ntango wana ya 2008 bazalaka soki mese esili mwa kosenga mpona survie alors paroissien moko ye azwaki mokano te asangisa bapersone handicapé mais lokola liloba ya nzambe moto echangeaka bato apréféraki ke asangisa biso na ndenge ya prière alors banda 2008 wana ti lelo groupe eza koexiste grâce a nani ya nzambe ye moko tobandaka handicapé lelo tokoma mwa ebele soki ezalaki ke lelo ezalaki ferie te soki boyaka mokolo biso tosanganaka ya mercredi boyango tala ndenge tozalaka mais rien n'empêche tokutani groupe oyo tosanganaka toujours mercredi après deuxième messe tosanganaka mwa liboso kuna alors après lilobo batangi na ndaka nzambe mokolo wana biso mpe toye tomanyoli yango tokaboli moko asali lokola tei mosusu babakisi makanisi ndenge ezalaka groupe eza na mwa baactivité ebele toza na chorale oyo eparticipaka na rotation ya bamesse toyei kosala mutuelle ya santé ya bapersone handicapé non seulement ya Théo Ngenge mais ya ville ya Kinshasa groupe ezali na orchestre bongo tozalaka na 3 retraites na mbula moko na ntango ya Noël ya Pâques na ntango anniversaire na biso oyo ekozala na septembre groupe na biso tokendaka mpe kosala bapostola na moke tozwaka awa tokendaka mpe kosala bapostola tokenda kotala baorphelin baprisonnier bamalade na bopito alors na yango tozalaka mpe na 4 recollection 4 na mbula yango wana groupe nyonso eyaka toujours na mwa baprojet na baambition na alors projet oyo eza mpenza en vie mikolo oyo nde ezali ya mutuelle de santé ya bapersone handicapé
biso nyonso totambolaka tomonaka ndenge nini bapersone handicapé bazosouffrir. L'État congolais moto akoki kozwa en charge bade biso nyonso oyo mais basalaka yango te. Yango wana tolobaki ete tosala mutuelle ya santé parce que na bambula mosusu oyo toleka tomona bandicapé bazokufa me parce que aspirine ya te. Yango totaki tobi te biso moko bandicapé esengeli tozwa solution na baproblème na biso. Yango tosalaki mutuelle ya santé mais na oyo etali mutuelle ya santé na otika maloba epai ya Cordon. Mutuelle ya santé telema ongengi ka kombo ya groupe na biso yango topesi na mutuelle de santé na biso côté et ça la confusion te na babiloko mosusu yango wana mutuelle de santé na biso ndenge seja lobi to créer yango suite ya ba difficulté bandeko na biso baza ko connaître pour se faire soigner auprès d'un centre de santé. Paroissien ou Sangisa Gibiso, Azalaki kozwa charge, il y a 150 personnes handicapées. À côté de Gibiso, la mutuelle de santé, il y a des enseignants et Zalakao. Chaque mois, ils versaient de l'argent pour tous les soins. Chance d'Abisso, il faut former l'archidiocèse à Kinshasa. Comment est-ce que va créer une mutuelle de santé? Et tu profites à qui? Dans le moment où on attend que tu sali formation en Syrie, tu es au solo lanaye, tu es bissé, tu occupes au sala ya biso. Andimeli biso, autorisé biso to luka, ndengni to kosa. Et le lot mutuel de santé na biso ezali effectif. nalingaki kobakisa pona moni boninganaki to yawa boye komi lisusu baba ndokopesa ba tena sa mutema asa mutema nzoka ndendeke to yebo ibato ango ba ndendeke to salela kana ndengwana ndenge to ndondeke to evolue kana nini na groupe na so telemongenge ezabongo do beaucoup d'ambassadeurs na biso ko même na biso sango wana ke boye kuteza so botali na kati na kira za na ba photo kuna na kati po eze loko moko eza kirende mtu azavu matitulaire na biso toza initiateur toza pe na comité na biso ba poste moko tozo occupé wana eze loko moko bien organisé bien structuré eza mda sérieux na sens wana nde tolinga ko bakisa pour parité te batata balobi mwasi pe fo aloba ya unga na bakisi to biso batolamba mais fondation eza seulement on a kotala koya kotala biso handicapé kotala bato au service de veilleur ou bien fondation eza na vision quelconque. Voilà le premier point. Deuxième point, bon, adresse à fondation eza wapi. Bon, ba question nanga yangwana. Voilà, pour ça on a encore répondre à bureau. Solo qui na bango, ba meke ko laksa biso moi ba bosenga oyo organisation ya biso nango. Surtout, vous avez un point moko touché qui biso makasi. Ba ça biso bozana en partenariat na hôpital moko Songolo au besoin ka ba soins. Mais kuna ba soins ils ont maka gratuité. C'est-à-dire ils ont déjà ya parrainage. Pour parrainer mutu, peut permettre mutu na pendant une année mutu na zo ba soins. Ils ont une somme de $37. En tout cas, Bissopé, tu vois qui en est. Moi, c'est un côté qui requête sur un niveau de la fondation.
mekaki kosoana bango nyonso bango balobaki mo après awa nde tokoyeba comment tokoki kosala kosorganiser pour ke toluka tellement boza ebele, c'est-à-dire kozwa bino nyonso peut-être tokokoka te mais tokoluka kozwa te un bon nombre oyeza ke tosigné ata 5 personnes pour 5 personnes ou soit peut-être le tolobaka toujours que l'homme propose c'est Dieu qui dispose, c'est ça. Tokoki proposer que tozwa 5 mais nzambe a disposer tozwa 10 personnes. C'est ça. Avec $36, biso déjà dans un mois, tu peux répondre à Bino Pona au moins à 5 personnes. Oui. On a première question. Deuxième question dans les abos. Ndenge ouye ezali première sortie officielle il y a liboso ya eloko fungoli to deuxième sortie. Les bêta tokoya depuis bakenda aziza kutazonga. Ya on habite ozali na simba ya mokonzi moko to moto moko boye atindi ko lokola tête mais azali boso za simba naye. To lingi to la première question. Première question, lobby, ceux qui première sortie na biso. C'est ça. En fait, pour la première question, pour la première sortie na biso. Première sortie na biso et Salamanca le 9 décembre 2018. En fait, c'est qui jour il y a sortie officielle de la fondation. Fondation, tout ça là, tout ça qu'a idée on lance là 6 ans. Mais à l'époque, tout ça qu'a idée on a tout ça qui n'a pas étudiant. Là, personnellement, dans les côtés on a niveau ya mboka ya Tunisie. Na fandaka Nathalie Barab, na fandaki na Barab pendant 6 ans. Na monaki comment bandeko na biso Barab ba Maghreb ndenge basalisa na bango na bango. Des fois, ils étaient bloqués bandeko déranger nga au matin na bis ou bien ba train quand on matin na bis jeune afandaki. Mais moi papa moko aye o aza plus âgé que ye, aye a koti amoni papa wana ya kotelema. Jeune wana a telemi apesi papa wana kiti. Apesi papa na fanda. Muko mususu na otambola na nzela namoni ndeko moko akwei papa moko akwei na nzela. Donc papa wana akwei na bato bazali na ba boutique. Na bato bazali na ba transport, ba kiti. Bango nyonso ba ye wana. Oya benga si abenga service ya urgence na bango. Mususu no tout. Donc amour wana na bondeko ba bandeko na biso ba rab baza nango. En tout cas, il dérange ngai makasi. Nabi ba pays o baza ba pays moko. Tunisie a hôtel manaya de ici. Baza pays moko riche mais façon bazo se développer au lingone de ça ba se. C'est-à-dire biso toza na nyonso o esingi. Mais tellement mutema mabena en eza entre biso ya omoni que tozo ko se développer. Na zwaka na komaka toujours so na zo tamola nzela na komaka. Tant na ko zonga mboka na ko mona pratique wana na mona ikuna yango na mona ki awa. Awa na mona mutu mususu akwei mais ameline peut-être masangati. Mususu akwei na nzala na zo mona mutu azoluka afilmeye ko apanza na ba internet. Muko mususu na mona ndeko moko na ndeko. Mutu akwei point. Oh là oui ba masanga na ndisa na ba masanga. C'est pourquoi je filmer. Oh non on filmer pour na panza ye na milango. Ni milango. Na yoki na solo côté ya papa wana zali na solo masanga. Na beti c'est papa nini alobi nanga depuis tongo comme 16h na lilo. Na kendaki na sala na fonction port na betaka de Pascal petit fonction publique makolo. Ko commence to telemisi mutuka bakima kabiso. Donc na moni que ko senga na sengi trop na vie. Parce yango ne mpeko isinga bo. Azoki papa wana toke pembeni na sweli moi et l'autre connaissait papa lia. Papa lia to bandi ko solo la papa ndiko talisa yo ba réalité ya mboka. Azoki sa biso dernièrement awa bafuta ki ba bimisa mbongo na biso na banque. Mais mon continent biso moko a préféré que je mbongo pour na ba besoin en famille na ye. Ça va rendre passe il na zo continuer toujours ko koma, et na ko zo il wana bon. Na minute polo, c'est tellement na 6 classes pour na za commerçant. Donc on a 6 classes mais na ça qui 3. Donc on a 6 classes pour na la monde il y a commerce. Alors dit moi commerce na lo sala, na za vraiment na fond ya makasi. Alors dit non, na fond on a muké na za nango. Na banda ko bomba ba ta ya mukie na pesa ba na kina kusunga ta bani mais na benga ki moi 3-4 camarades na bisi bango kotala idée on a commis yango ça fait déjà 6 ans yango na lingi sikoyo ezala ka rêve te et comme peu réalité de bande ko suki ba comment encourager nga oui to ko soutenir yo to banda ki na niveau ya ba document to bani ba document si to ko ça sortie officielle le 9 décembre 2018 de to tongaki na féminin c'est ma part na Simbao. Je travaille pas en partenariat na bango. Moi bana msupe sur ba beli ba benga ka biso ko koma ka pona moi assistance sociale.
nde tokendaki kuna tosololi na bakonzi ya kuna motu mokolo nango baza paster wana alobi ndeti ngai nasalaka église uniquement soki bato bazotya offrande esungaka bana abiso otala église na ngai eza na bato ebele ma église na ngai eza nango propre te mbongo wana nyonso eyaka kosunga nde bana mais c'est bon ok pas de problème tokoya kosunga tokoya kokutana na bino nde tokendaki tokutani na bango tosololi na bango bango mpe batalisaki biso babesoin na bango nde toyebisaki bango ya bamoke tobanda kozwa tobanda kopartage toujours na bango nde à part sortie officielle na mwa cc mwa kokende kotala bango na moni ya kati kokenda kotala na bango c'est ça. Pour la deuxième question de quoi alobi soki toza na nsima ya député nde toza na nsima ya homme politique moko oyo aza na nsima ya biso toyotobiso bon soki nakoko répondre na question wana nga moko nasali politique mais en tout cas na politique ya mboka na biso tolingaki vraiment kotravaille nalingaki kotravaille na bato nayaki kokuta te alobaki nabendanaki na ngai ya côté peut-être soki nzambe asuri lobi makambo échange peut-être tokoki koluka tokotisa mwa tosala bademande ya pour le moment toza kaka na monde ya commerce moto azosunga biso aza te neti ngai naza commerçant na kati ya grand marché na zambi nazalaka so nafandi naoteka en tout cas naokaka souci so naomona surtout samedi mpe namonaka bamama bapapa bana na baboutique chaque samedi omona indien omona mosusu kutu akoki kozwa na kilo wana ya kosakana na ndeko nanga congolais tomona sakani maison nanga bima esalaka nga vraiment page yango nayebisaki toluka baaction na biso ekendaka mpe rapide marke tobike crise ezali mais mwana nzambe ata tolaka crise te mwana nzambe ata crise ezali ntango toza ya nzambe nzambe eparnaka biso toujours neti boye crise eza nango mais moi témoignage moke na oyo opesa bino biso nyonso to tofandaki tozwaki ide oyo toya kotala bino bamiso balobaki ndeko oketa bandeko na crise ndenge eza mikolo oyo mpona nini te tofanda tozelana ngai nayebisi bango soki tofandi c'est-à-dire tozala désespoir c'est-à-dire pas nzambe fo ozala toujours ya kobima amen. misolo ndenge tolobaki $37 kosala yango wana okende otanga okoremplir soki bakoki ezali oyo ezali dépliant mpona koyeba maye tosali déjà mpona 10 ans oyo groupe na biso esi esali mais mutuelle de santé eza ekokokisa une année na mois eseptembre. Je vous remercie ça. Merci beaucoup. Arnold.